Bande kobata limbo tena bino ya solo to sepil lulenge kanibusi kozwa biso na emission na bino emission to bongisa emission to bongisa anyonso yo kaka kombo emission to bongisa donc tozo bongisa mabala politiki banzoto banzembo nyonso oyetali ezali domaine moko songolo okati ya mboka na biso emission to bongisa ezawana pona kobongisa. Lelo ya solo tozongeli bino lisusu pona kokutana mama Hélène Dikoka ye o azali moko na kati ya bayembi azali mama o azali kokamba bilenge azali kokamba bango na kati ya nzela ya kolakisa bango lelenge nini esengeli bayemba po ete nzambe azwa lokumu yango wana mituna na bino tozwaki ebele na emisio euta ekoleka nde yango tozongaki lisusu pona kokutana mama Hélène Dikoka pona kosola na ye. Lelo tosola nini lisolo tokobeta lelo na mama Hélène ezali loyembo nini pe mabina nini elateli nini esengeli na bana nzambe. Mama Hélène mbote ya yo mbote mingi mama igete salanketo talaketo talaketo ya solo na sepe lolenge kano siku ya mbabiso lisusu epai ya yo mpona tobeta lisolo etali loyembo mabina pe elateli ya bana ya nzambe ya solo balandi po ete toumela te tokotamba mo na masolo na biso ya lelo. Mama Hélène Dikoka, mutuna ya yambo ezali boye. Mo Kristo esengeli na ye azala lolenge nini okati ya mosala ya ye oyo azali kosala soit mosala oyo ya bino lokwa bozali koyemba to pe misala misusu ba misusu bazaka pe na babilo ba misusu bazaka pe bazosala bazana ba misala na bango moko personnel ba misusu bazali pe kokamba mais soki ozali mo Kristo lolenge nini esengeli na yo kosalela musala pe kozala na kati ya musala wana. Mo Kristo normalement esengeli azala exemplaire parce que lo banzambe ezotesa biso ke mo Kristo aza mwinda mwinda oyo batie na sa mesa te kasi batie likolo yango mpo mutu nyonso amona ye se ke mo Kristo fasa na bizaleli malamu azala mutu moko aza exemplaire kwa soki tosangisi na mpusi exemplaire lolenge nini na bizaleli na ye na elateli na ye lolenge azovanda na bandeko esika azali ekolakisaki bo Kristo ndenge oyo ozalaka etelisaka pene kozala mo Kristo mama wana totuna yo moko mpo oloba te bato mosu bayanola yo moko vraiment nakoloba ke na bizaleli na ngai elakisaka ke naza mo Kristo parce que ntango naza mo Kristo nazolakisa directement image ya Krist alors il faut nalakisa na bato bizaleli na ngai ya malamu ya mo Kristo. Lokola ndakisa lokwa bizaleli bizaleli koyeba kovanda na bato koyeba kosiporte pe bamabe koyeba pe kopardone eza symbole monene ya mo Kristo ntango bato bazosala mabe oyebi kozongisa malamu ya solo matondo mingi mama Hélène na motuna oyo touti kotuna outi koyanola biso kasi mama Hélène nakotuna o lisusu tomoni ba mabina baloyembo esa suya bana nzambe te ozomona mwana nzambe azobina azobina lokola azobinela naye pe mokili nayebi te esika wana okoyanola biso lolenge boni mo Kristo esengeli akontrolaka lolenge na ye ya kotambola lolenge akotambola mo Kristo akoki kotambola lolenge moko na mopagano te ezala na mabina na ye différence efo ezala entre mopagano na mwana nzambe na mabina na ye na lolenge na ye ya koyemba lolenge na ye ya bisaleli donc différence efo ezala po liloba nzambe ezotalisa biso eke mwana nzambe efo alata d'une manière décente donc lolenge moko ya molato ya mo Kristo ekoki obetisa motu libaku te soki tosangisi yango na bokuse donc molato ya mo Kristo ekoki kobetisa motu libaku te ndenge tozoloba lelo bapagano azolata mwatie ni mwana nzambe akolakisa nzoto na ye ndenge wana te akolakisa nzoto ne te tozala badiscipline totyaka kolata jipe tozoyeba niveau nini ekosukela po eseduire te parce que lateli mabe eyaka mingi mpona koseduire nandimi te soki nalati elamba molai moto azala séduire amoni nini amoni eloko te mais par contre soki nalati elamba ya mokuse mokuse ya mabe parce que mokuse par exemple na genou eza mpenza mokuse te mais ntango moto abandi kolekisa bakwisi na ye komomonana ekomi sikoyo elateli ya mabe
Donc, il faut que les gens soient en train de se faire pour que les gens soient en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Studio et ça rappelle à mon wana ba pili pili ou batiaka. Est-ce que ça pena mon gonga ma mère l'aine et tout babaxela qui est moi pili pili n'engi boye mbangona nous arcapella na yo quand on a nous sope za son a yo pena sope neza yo toyo kangonan. Tombe-moi, Yahweh, tombe-moi.
Ya solo na oki penza mongongo wane zali solo ya mama Hélène na bayembi ya ye. Na mwini pena bozaka na mutu mwa pesa vino kuru. Po yembe lio na oki awa isali nga mwa nzoto isali mwa boy. Kasi na lingi na ye banano ye bisabiso moke. Tango nzambo apesa kabino apesi yo likabo. Likabo ango apesi yo fele. Sika apesi yo ango po na banani, po na nini. Yanola biso nanu po na lingina za motu na moko na bombi na pembeni na kotuna yo oko yanola biso kasi yebisanga likabo nzamba pesa kabino ezalaka po na nini pe po na banani bon nzambe apesi likabo ezate po na banani po tan lo banzambe zo ba ke Dieu fait grâce à qui il veut lo lenga mo penza mazo repartir ba ministère na ba don na batu donc so ki nzamba mona ki ke muto yo esika na eminge sengeli ayembe langai ako place na ministère alo yembo yemo ko kopeso ba capacité ya oyembela ye yemo ko kopeso pe ba capacité ya kobinela ye soki pa classé ona liloba yemo ko pe ko peso ba capacité ya koteya ya komema ndenge nzambe azo pesela soki alobi ka pesho mi bale misatu kaka ye nzambe donc eza ya biso te ke to bandu sango ba calculer za nango loko zo utapa nzambe yemo ko na ba appel na yemo tozo mone pe ka na kata ba nzembo ona yebeli nzambe bona moni ke nzambe a opérer quelque chose na vie nanga yango anande tina loyembo et puis toyemba kapé loyembo elendi sakapé mutu msa koza na problème ebele ayoki nzembo moko boyembi et toucher motema na ye amoni on dira zui solution na problème azalaki nango ka na nzembo nzembo ezo kitisa motema ya mutu nzembo ezo pesa esengo na motema ya mutu nzembo ezo sepelisa mutu nzembo ezo edepo mutu asala fête na ye malamu donc nzembo ezana importance ebele o nzamba chelengo na sena mwezaka pona service ya nzambi kasi pona nibo senga abatu mbongo outa nzamba peso likabo fele sikayo tango babengi siyo na eklezia moko to okende ko sepelisa bana nzambe po biso bina akana makambo nzambe yoko mibongo ndenge za wano fo pesa ngaye yo o pesa nga ota ezaka pona nini mamele no koko ebisa biso na ebite po nga vraiment na groupe nangana na sengi kachete na éviter. Yo senga ka sima, ezape pe bongote. Premièrement nga na comprendre que na musala nzambe tant que na osala nzambe li futi ezali. Mutu moko ta salela nzambe nzamba tika na nyongo na ye. Mutu nyosa salela nzambe nzamba bikisa ke kaka. Nzamba pesa ye o asana ngo posa, nzamba ko kutana na mutu mususu na loyembo na nga sepeli. Ah, tala lipamboli liyembo no yembaki elendisaki nga tala lipamboli na pesi yo yangoyo. Nde oyo ngai na comprenant nanu na nzela ya nzambe. Tolo bake loyembo tokozo wango teke lokola commerce moko boye ke nazo teka ngo eza musala nzambe. Eza musala nzambe tango zwi invitation. Esika bayambi o meme lo banzambe zo lo banini.
baoyo bayambi prophète na qualité ya prophète bazozo ali pamboli ya mosakoli oyebike oyambi bato na yambi bapaya ndenge bible zolo bake bisika bayambi bino soki bapeseki bino kopa mai bomela na bisika bapesi bino mai te bopupula makolo bokende soki bayambi ngai na koboya te tubandi kokoma kokita na mpona mituna na biso na lingina tuna oyo oyebisa biso mwa moke lolenge ya bayembi ya lelo lolenge bakoma na bango baza na kati ya baetonga kasi okomona ene etonga na ya bandeli wana soki amati aza suya etonga wana te akomi ya etonga mosusu mama Eleni mpo na yo ndenge obandaki koyemba obanda na eglize nini oyo eza kantema eglize okomi kobanda koyemba eza lokola mondimi nyonso aye na kati ya eglize tozoyemba tozosalela nzambe ma eza na moma nzambe apesaka mpe moto apel abimisi ye ye moko apesi ye apel na ye ke il faut banda ministère songolo ntango nzambe apesi yo apel oza lisusu ya eglize moko te preuve ane ke basali ya nzambe bainvitaka bango mpe parci parla akei mpe akesa baseminaire swat ake na province mosusu swat ake mpe na eglize mosusu akebeta eza lolenge moko mpe biso bana nzambe tozosa mosala ya nzambe toza bayembi ntango mosala ekoli ekomi mpe na besoin ya bato nyonso baprofite na yango yango nde ekomaka ntango mosusu moyembi akomi kobima bato bamoni ye mpe ke ayebi asali mosala na ye malamu bakomi mpe na posa na ye eza liloba nzambe akobima po aliesa mpe peuple de dieu parce ke liloba wana ezalaki apre evanda na eglize na ye te fo baeglize nyonso baprofite na yango il faut tokomprenaka ke nzambe azaka moko nzambe azaka moko baadresse nde moto ezali ensemble réellement oyo nzambe alobaka tokite eza ensemble de saint biso nyonso toza basaint tanke toza na kati ya baeglize toza basaint tozokoconstitue corps du christ tozaka bato moko po soki otali malamu ata paster wana obie frere abimi omoni mokomiso azongi na ndako ya tata ne alobi koko na ngai ezolakisaka mosala nzambe ekoli yesu ye moko abombaki badisciple na ye te apanzaki bango ntango azalaki nano azoforme bango bazotambola nzela mo nzela moko ma ezalaki na mokomiso apesa ye bango mission ke bokende mibale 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 bokende oteya evangile ya nzambe lolenge moko eglize esengeli ekola ekozala kaka teke banda nakangaki bandimi place wana seke baza kaka wana ka wana te fo mpe bakola bapanza mpo sango ya nzambe epanzana mpo na kosukisa toyokama na bongo te toyoka mwa loyembo oyo ya yaya zala na yo okoma nyonso ya motuya na nga olo na esengo na motema na nga osilisa kolela na nga ozipa busho ya molangi ya vi na nga koma yango esopana te yango na bonjeli yombeka na sanjoli na nga mpo yo nde yaya na nga yaya yaya ya solo na tondi obotondi mama Eleni ya solo mituna ezali obebele na kati ya ngai kasi moya kosisa ango ezali te pamba te etando ike eza se ngonga mama Eleni namoni tokomi na suka biloba na ya suka biloba na nga suka napesi nzambe merci napesi mama Iget merci mingi na ndenge aye kotala biso topesi ye merci napesi trompette évangélique mobimba merci na pe bango bambote ebele mapamboli na pesi pasteur na nga David mbote mingi église Sion na pesi pasteur Dieu merci église Saint-Étienne mbote nzambe apambola bango mingi mpeko mobimba nzambe apambola na pesi chéri na nga mbote oyo apesi nga nzela na bima apesi nga nzela na bima mpona peuple de dieu babénéficie na oyo eza na kati na nga numéro na biso ezali 081 069 12 21
57 77 497. Na tondi bino botondi ba ebozwa ki biso pona emission na biso emission to bongisa na bilili to zaki bongo na Junior Kumfuzuka et bongo réalisation zaka Rémi Kalemba na tondi bino botondi na pesi matondi na ba directeur Nangai DG Nangai directeur Oscar Kabamba na tondi bino botondi to kuta na bongo na mikolo ekoya.